Naza ko tricher ye mona nazwi. Mokolo mosusu batuni mama Dorothea eh. Balobi soki oza na mikate eh. mibale eh. Olongoli yango eloko nini ekotikala na maboko? Mama Dorothea atali nga bisiatula meso akanisi akozwa nga ekasi mafuta te. Nasimbelaka nde bandoki bilamba mama ndenge naza ndoki te. Mama, mama, moyibi ya liboso mona ayibi bino me afuti tike, aye aye koluka bino. Mama, mama Delete, bayibi balanda exemple na ngai. Bayibi ba gouvernement, soko oyibi kosala nini? Miyibi nyonso baza na nzela. Oyibi motu, so ozalaki 20 000, kata 10 000, pesa motu wana tike nde Kongo na biso kokende liboso. Amen. Ozomona moyibi? Amen. Moyibi moko ya bien, ya nouveau modèle, po Kongo na biso ekende liboso. Ayibi na poto, aye nango na Kisasa. Esengo te, esengo te. Moyibi na poto. Andimaki moyibi akokɔta Mbinza? Nani moyibi ya poto ya Paris? Moto andimaki te moyibi ya poto akokɔta na Mbinza. Lelo Nzambe asungi moyibi. Toza ebele bami, yo ozaka yo moko te, miyibi na ngai na na nga moto nasimbaki. Nga moto nasimbaki. Donc bandeko, toti kokoselaka bandeko makambo eza lisumu. Soki moninga ayebi makambo wana te, Nzambe oyo tosambelaka.